Tindelanga, babi oasis. Ça te coûte la bataille. Moi, le babi, moi, le babi, Tindelanga, il y a eu une Dubaï, une Macam. Na ebisa bango déjà na ebisa même nani mobile na ngala efenga bi na kata Dubaï son agence assure pour ça biloko no kende ozonga na okende yo na ngishasa ezaka moko idéal service ya babi oasis. D'accord, merci no bana na ngai na ebisa ki bango nyosa ata na dash nzenza pe na ebisa ki bon solo la bien oh babi ke bo solo la ki to foti mama nga babi oasis bengi oasis. Mais non, nous ne pouvons pas faire. Pardon, nous avons rappelé si pardon. Nous avons T'es n'a eu que la agence qu'on a gardé Oasis, on a tous les bien qui vont se souvenir de Oasis. Et puis après, c'est un rapport comment on bénit aussi les mamans. T'es 5 qui t'es n'a pas ça qui est vraiment comme. Bah, la seule qu'on me karaté. Est-ce qu'on a des gens? Na des nzenta soka bengi ko ato mona pende ko yamba kate piko benga ka ete pa za relation na itali luka ba relation ko na masoko place utala ko na sona masungu suki na matungu na manilo loba na kena OK on se sona no ça non na sobi on niki toilette nani on niki douche bobi lamba bilama na vina ko sukula sola sikola yo soka erni ali boma ngala soka blama ngo so air moko e kibaro yenge Il faut que ça va te boniter, ça va te ça. Ali boma. Songa tu de lo salama, bon ça va acheter dans ça ciment. Na bina ko sukula. Si li ça sokoli bilamba, so na cantine wana tema moto na citron. Ya otana chama ko na mai. Ya chama ko na ma ko le sama. Tu kana ki bon. Tu kana ki. Ona mano ni no le. Bon ko la to kana ngai mutu na ko lamba le. Do kana etende na tindi yo. Tindinga. Saka na ngate. Yes, tindinga. Fanda. On commence ça. Et puis vous êtes dans notre scola 5h30. Parce que tu vas pas y avoir soulagé. Elisabeth Soumou, on fait un qui porte pas dans la main. Un mois quand on s'est rendu là, ça moins dans la salle. Elisabeth va y avoir à partir de 5h. Dans le 5h. C'est ma famille. Vous côté la ngabo c'est ma ngabo na ki. OK. Tolinga mote obala ki poya selo musala. Yo bala ki ete musala. Obala ki ete poya sama ko jamais. Yo ko ni matonga na ko. Mwasi na ngai mwasi na yo. Mwasi na yo. Asikani pas jusque là. Ko ni mwasi na ko no. Nani? Ezaka kende poto. Nini? Kende poto mona pas ça ka mbele. Le ko bengi bakabande ko ba kote la yo. Sila la bona simanga na yo. Ngai na bengi. Yani yanza. Ngai na bengi na hotel. Télémana quoi? Yani yanza. Ani ochewa. Telobana ochewa. Yani yanza. Ezani ezaka nini opena na yo? Pauda nini ngo yo ochewa? Ati ko ba iso makamweza sasa ezani. Na kosala ngo na. Ah? Osani. Timi vraiment. Ve wallahi ngana okipa ici. Na biso asina kamo. Timi makabalo ba pona fi. Makamuni ba nini? Aseni. Kosa na kitoka aseni. Aseni. Tala kumbira, ta kumbi pa. Ya sasa. Tala kumbira pa. Mosi nini yani yanza. Ya so ça la ezongela ya. Ah ezongele ya. No ko ezongele. Seka biso pe ko sebwe pa ezongela ba parents. Pa parents. Yo ali kama papa za te. Baoye ba wallahi. Nani? Yo mzo papa na ngadi kama. Wallahi. Hai sa ba parents. Parna nga abala nga papa mona. Yani yanza. Osani mwasi otopo bala ninga bane ko beta batu pa biso. Lelo ko ma musala na ye. Eza nenge to ngai olingo na ngana ni ngo bongo. Sali yo. Yo ni ka plafond te. Olingo nini? Batino ni ka plafond. Aminata na yana biso. Yote. Yote. Yote ukamate. Afukamate. Nomato salate ngana. Ngena ofukamate. Yenya ofukamate. Ofukamate. Ngai na fukamate. Tamiola. Tamio kutola la kafika. Tamiola la kafika. Tamiola la kafika. So lalité. Ofukamate. Tamiola la kafika. Lala nini? Tamio kutola. Eza na sens tata mukie. Amweza kisi na rondima. Mais so ezaka o naturalité bolingo ka muto alinga. Nini ndombe bolingo tina niveau wana. Tina niveau wana. Yo so ya lianza ba Karine ko ba sa respect ba ya bala ba ngwa lingite. Tala ka Karine ndinga zala. Alo bala minaki. Bifemo sa zule mwasi mo bwe États-Unis bise lianza. Na zuyo moni mo bwe en États-Unis bala lianza. Oya na mutema moko. Kapre tisa mila mota mwasi na mayele minga na bina ye mayele. Omoni mwasi wana suka na ye kandi moni bo. Na pete na pesi bibo ya raison.
abima tu bola la raison lienzo ko mutumo net ngabu so moi ça tient la kiss na comprendre que moi ça na linganga mini faka nga kiss ko za boli te on a expliqué papa mais au moins na ça la kola lia ngana oni mango te mais ce que ça na kana nga moi ça ka ngana kiss ngana oni mango parce que a linganga mini faka nga kiss mais ce qu'il y a nzambe ba sali bon na linganga te ata mke so moi ça ka ngana kiss na ba comprendre que kilo me ba no malinga moi c'est mini moi ça pas linganga no me mini mais il y a ça pas ka ngana kiss ngana nombe dans ce cas là moi lelo bafuka misaye na ndako kanda sale kanda bo lelo bafuka misaye non mais na bon solo chambre non mais na c'est robot na bon sani na repasser l'homme là lelo bianza fuka na kit na misu na no me na Claudia baka ngara kit baba biso ko sala arrêtez tamia kalama jamais arrêtez on a pas là c'est normal et puis c'est logique ni maman nini mama te mama yo to côté la minata yo to côté la ta ko kilo malam mama ata yo moko vraiment yo bien lienza nga za ka kanda ana ndako na basi nyo so alinga mama to ke kuna to côté benda ko aminata wana o to lokote soki na pasa ba pesi valeur pa ya lianza mama azo fuka misa ya lianza atenda anita wese papa te yo ka nga munya wole papa ba kosala ngo leni tokoti tokutia na ngoli solo pa biso to monde ngako ndima makamu susu na ngoni mangai moi ça kanga la kisi eza logique eza normal mais moi ça ko kanga lianza kisi lianza bona ko bebe lianza ko ase logo te pa minata pa ase logo te aminata fuka misa lianza ache kit na mtu aminata anix lianza toilette aminata anix lianza basani aminata ase sa lianza wenze lianza nini adobela tata azopela terminata za makasi normal likolo likwali ateli likolo pena likwali likolo donc likolo ya mwasi comment quand on fandi boy aussi oil otombo ya moche na muninga na sko kuna lianza ate ya mwasi to ya mbali azbi likolo ne oil ya mbali oil zakati what ya mbali ya mbali ya mbali azonga macho likolo ate ya mwasi sko ko to lianza za madam te mwasi na nyembo pa kukuza kwa mbali hata kwa mwasi kama botiko lianza te azuya matiseli mwasi na ete lianza akoma roi lavage te mom salate za moi propre lianza koma lavage sikoyo umoka ndio fandi bo ozili kolono moko oyo omatili kwa likolo siko papa koto asopa kusanda papa koto afika basani yozo tinda ya gravandi mena kubuke maswa osani ala sasa mzaya kwandi na kubuke maswa yo kuzala ka yangwa tel fille wana kale ya landi yo papa bwana sa papa bo dianza nga makambata na sipina ngoto oui akuza obese pa mwatiti ah kumasa eza na telefone non na binga na yifoni ya sanse betal melo yango na ngisa akubinga na kingi yazonga na kisensu akende siko yeli antatika nana aluka mosi msu papa yete papa moi ça nyokole bo mais lianza comme esclave na lianza na mwasi nani mtazama kase ubeta muninga vediri lianza za kulinga bulingo na ye poto yesa ke tofuna ayo dianza makaminga za uyuka ngadila ye kumayo za mbali mwasa za autorité na yo beta kayo bandi kuna yo bazawa baleki na yo bahuti kuna bamuni nyoso mwasa za usala yo ndombe na Claudia bahuti kuna pana yo bamuni nyoso mtoyo baza usala yo iya ubandi kundika ba wese kama timikolo kuja bansios uzaitazi niki mwasa kumba buta kanete Claudia mtayibisinga almata kiganta mwanika kiga mama yo lubi alata kiga ulata kiga ta munika kiga azape kitoko te mais kutama komola ngamba lubi aza mwazi na ropa ta kitoko te mkwana kutalamba fwambuma crédit design kata na yo si meruya usila kata te kata na uya kuna kata yo nana kati te lumuni wampwani ulimbe baka tusisi de makambo yango nuza kumbeya lianza ibanda na tata na bango
Caleçon na ngana tia na moko wana aujourd'hui j'avais les tobo qui sont là na ce que la bate na wana sagere ana tu tatana la tatana maman no ya zo so ba l'action no samsati sana na sona moke on s'en ngani malika moka moke tu soit je week-end mko na la ta sauter pour caleçon na suka ngano baby si d'accord toba monite papa lo bebe ngenga siliki makasi abina ngai te yo ozana ndako boye boye ozana autorité te mwasi akomonela yo boye na boye bina kama kama mebe te nde ngai komona ngai to saka ngai ngoma bete nde sika ba dudu bolalo ba rifenjoli ba trésor mangasa ba jampi monga ba nzenza dans des têtes absolument c'est comme du tout là le bon nyonso na ba rife boss ba yebi makambo neni te kasi papa bengi te papa sa téléphone te abenga numéro ndombe ndesi o bi ngalo kama lo ndombe côté comment na ndombe ngana ko lingolo ba kite ko lingete aventurier ala ta kasha pa na couper comment na ndombe lo ba belo pana bon lingole fa tsanga na yo solo ebe mama na nyama ba be po wana ngai yo saka na boya yo o la ta ka couper wana o za na lo côté nga bitenga na li mobile nga ka bongo Claudia bisinga bi elingo siki to ko boy mobile na tata mukolo nani Claudia mukolo bo na bisinga Claudia nga bitenga nyama mi bene ba ko masura mabe voilà elo na na pe ngo wana be mena ba ko kana ngai elo na ba ka wana o ba ngabe ko ba Claudia ba ko sakana kana babela bazanga tini ba be mena voilà ok kufanya maso yake mena sumbiri ye akusana ngai yo manga ko mwana moke siko ko papa siki loba ni papa tanga beyi ba to wana et puis ngai kana ba na le me ono sike pona Claudia o siko le boso na kita misanga bébé beli misanga le tango bengi ba to kuna ba chino sema tudi ba shikita kongula bengi bangula na mpoto ndesika wa abengi ba monyo sakumu ya umone ngena limite lokola ebisi famille mubimba atali kambo ko mitina ba Fredi Mayemba ti komiti ba kaputi semina mo l'écrivain ba yebi ba ya wona mona ki Fredi Mayemba ba appel ne lobi na butu na yambinde ndombe moto akosaka makambo wana nyonso yango mo papa bene nga zoya na papa mama ba zoya kufanda yango moni tengena ngena somba na autorité pa na yo oide ngai na somba ta mo sambo pesa na $20 jour moko jour moko te na somba autorité ta te 2 jours et 6 matin na $20 $10 de ton 2 jours moko ria ya un père miso gaga c'est quoi yebsanga autorité somo droit $20 te tu na wera yebso autorité morale au pesinga $20 ko za pona jour moko respect onozwa ngi pena autorité moko pena boyata na beti opena mbata moko mabe o te yo beta ndete yo beta te wala so profiter na kugangela tusukola ya kugangela ndese bo ya beta te ngi pena pesa nga respect moko pena ba ko jour moko ndeka respect zo mona o ze lo te 34 minutes ngana mbanga na yo neno mbanga na yo kambanga na yo to bilo susukwa de rwanda iko tuli za gelengyo ndane o ka sentiment kambanga na yo te wono o meki wala da ko meka o ba no de lobby to ma papa moya o ngalika lelo moya lelo to lobby ngambanga o como que ça manga kamu no no suksa wa sana fana o se sabe jili na so meka Dua tata soda tekila. Ita. Soda ni. Isela na bisi kon suswali. Alela tigi na ke kita na le. Bon bisi za kanale. Oui ba kulubate. Sika ba kitsa ka bana. Arrête. Ita arrête. Ba bon. Ah. Afis. Bon. Bale. Bolé. Bolé ni. Ngana ni masiki. Asaka na mosite. Na ningi mimi ngabona ndiboso somo sipesa kana mosite. Okay. Na ko boma ye. Ngala ki na ko boma ye. Ngena sana ningi bilobolia. Ufana kimi. Bana ki papa. Bana nde ba pesi biso la. Balek no ba pesi biso la port ya mati. Ba bi moi ça ku matete yo. Boy mais oh biso tumonya wa. Ya mute tumonya na ko boma ye. Adoti ya ku tumai papa usokula tenga habite na tukua tu. Merci. Na faki asukula yo. Asuganga. Asukula yo. Mama upandi asukuli ye. Na asukuli yo. Nante asukula. Leno tongo. Ati ama ya. Asukula tatana yo. Ai ngani. Dinga ya asukula. Ngai na za utala za usukula. Oh, asukula ngate point. Nani? Ate na usukula mpwala ni. Tika asukula ngai. Amona mpwala ni. Amuna ni. Yo mbali. Asukula ngai. Ekol. Just ka fana.
nda ana ni moto simela côté kolia a joie aller subir oh allez ça yo ya sali yangu merci ko sukura yo ka kusukwa dena wana ilo wana za kulinga te ilo ninga teni ilo ningo wana nini kako kanga sukula izango nana opakula ma ye mo ko basela ngo kayo je mo ko ko makuta papa akusukwa nga ko yo usukula nga oh yo mama papa nani sukula ye sika natural mai to ya kwa na mika ye sika nika no nani ka papa na aboti sukula na jolai nga asoma kya sukula biso mai ezo di matin yo bi fanda ni adongwa yo to va journée lundi pesa ngambo somme autorité depuis journée somme autorité somba ni il y a combien de jours Mokomoko le besa jour dimanche le lundi on s'arrête nani to ki na biso bien na parce que le excédent on peut ça ngambo na 0 normalement na 0 il y a on peut ça ngambo na 0 il y a dimanche il y a samedi dimanche fallait si la lelo maman bébé isari ni ndu za kuyiba te ngoteka yeni kasi na bino na respecter yo na sali mabe papa botelema ça bien ordonné comment se passe moi je suis même en esa il y a ngate bino botelema tema bima tema nous nani ni na sayo obi na tiko ko pona ba so benga na $10 yo na tiko kiyo telema nani abe ko na bete na musu bi na pe somme abe ko Dianta telema mama mtaki wete tema Diana Dianta ngani la mwasi hiyo besa makambo ngani la mwasi na yo bébé bokene ka mama telema quoi mama telema papa ya Dianta papa mama papa ya sani na liebino musa bito papa nganga ufunga na kulala na ite bokene na noma bino anda kunga na lala na ndo bala mama era ndako no yuko no bugela yeah bokene bokene isokende tukende bokene la pena ni za kitu kusana on dit la respecter qui va moi pas pesa ngambongo asomba ki autorité na mito na songolo autorité ngambongo esali comme inspiré ateka baspe théâtre autorité tote c'est bon mpona usali nini on savait quoi yo usumba lisho usame fanya bweni usumba on savait quoi kwa usali la nini kana mala mala mko tena lisho tabi écoute siko afa yo kani siko fula ye mama fula ye limisa ka libana na be bima ibana bweni ni yo bima ta soko beti so miso la ka papa pa le ko pour aller savoir on sala yo biso to bina banda bisu miso za ka biso papa na yo bima Bima Sidika bima Dianta utindi ngai biso papa na ye bima bima oh Dianta oh ma keye keye dala merci bébé upinga ni makuti na yo ko la so la tema mutama o ma ki toke ma non si moi tu lobby tu lobby pas 18h tu lobby on va d'abord on sait ça va gérer frère papa vient zone ta ko mona penza spectacle na publier on va publier mais comment publier on publier mtoza musika bingi ngalbi papa yo kuta mwana no masculine to féminin kwa mwanza kenda akuma na niveau ya usa kapustisa milambo abingi batezo tumbula papa mwana nini ukenda baisa ipa mwasi hein ils ont raison ah on peut c'est raison mbala kuswa falta biswa bandu falta bisu ludia hein ah sala asugula na ah quand on parle de la quai on passe à l'eau on parle de la bonne moi ça ni wana piaza mwa mae papa na ngai boli misangai mama ngai boli misangai ana ngai boli misangai ataki mabe boli misangai na ngai boli misangai pardon papa na ngai mama ngai boli misangai pardon Dianta uza benine mzawa beni wapi papa uza bila kelima be modi ani modi ani na elo ni amalunga senga ke modi ne ya wana ngakina ndaku na ye abazo tindika ngana mama yo olokero na sasa modi kai wana modi yo
kasi moni yango na nde malédiction no nalingaki kupuka na modele liyanza na ye ya mpona futa bino mweloko mpona ndenge anga kosolisanga te sango wana na ndao na kuta na olimbi nde nazoki mbongo moko ndo bino ya kofuta bino mpona ndenge natimi bino na nzoto ya kofuta bino mbongo wana pamba te simba parano eza mabe nde nazoki mbongo moko apesaki ngai epaki toute semaine na bolecrivaine bango lobi bololo basanganaki bapesaki ngai mbongo kasi bayibisaki nga pe na desi nzenzi nde bapesaki ngai mbongo bino apesa bino nde sikawa naozwi naye na mbongo awa nde nalingaki naozwango te naozwa mbongo wana te papa oyeba ozwango te kwani eza singe de monnaie oui naozwango te il faut zongo te parce que on a ça qui mobala za autorité na zongo te autorité chwana oye fa chango pa mwati na ko zongo te on a ça kaza polo soba na la kibino lelo boko na solo ko te pa ngaki non papa ko banda ko beta elo ko nsumu na zamba papa Constance comment que quand on parle à la guerre moi tout le monde on perd la place quand on parle. On perd la place. Maman, il faut pas employer le plan. Il y a un béni, il y a un place. On va monter. Papa, c'est que dans la maison. Papa, avant, on va bien à Yozo Bouzan, Badiana Kinsenga, Pan, Ilépès, Tisipo, Constance, Bouzan. Et on a aimé sa papa, où tu n'as pas Constance. Tu as bien qui l'a fait. Arandi 61 112 681 numéro wana na binga ba on peut pas pesa mbo Ganzo kotika buzo bati na fino kwa te abenga numéro faut la répéter papa bandi opposition na kipa kinzemba palu papa IDPS namwe abundi ba guerre à 40-45 combattant makasi moko osali buzoba po yela papa bino mbongo na buzoba oyo sali opese numéro abenga bien mutu ya be te abenga na dese nzenza ya Paris na dese par respect fo na dese nzenza ndabenga idaya na dese nzenza na relation minata abete to sala ngane oui ndombe yoko tonuka famille na babuzoba ngana chelo basia wala place à bouger te na dese nzenza na relation minata vous avez babasia ngana bing ba bienvenue Kaluanga bienvenue Kaluanga na kutu na Geraldine Pin bangunyo so ba yebi makambo mutu asanda ko na masati papa nubuya ya fanda kaka na mwasi na tari fait boss ni president bisinga amwete ko yo pour la yo za militaire il fait boss ai bisimo mwenye la msatiseke po yo ndi mama makambo il fait boss c'est pile mon fils zoyuka kumayo mwana ngana buti mama yo kutu nga melo ba tulu ngwazemi na yo kana buya mais mama yo ndo ba tulu ngwangote tubuta kaka kusatisa bisu meta yo zo futa bisu yanga bu marketing ça tulungula kayo mais yo zabwe merci wapi merci upesa apini to merci ba pesa na mbwa alianza sio kumusa kana bino makasi ye sengi pardon le ina mbongo mwe bongo ni pa ala pesa ko yango kiko kalipela kuya ndio tumsia mwasi tona posa no te fana na mwasi nzenta na yemo ni kwa yo monike ukondi makulu la rele kwanda ukuta batala bino nakuloka yo ngana uloka yo na uloko na upenda bena imora hii nzio uyuka nasuma kasote lebo tengai takala batini kusama Remi lianza boni kimia uboni yo kimia nazo partager takala batini kusama wakawa partager ya batu na ngapi tokuna na kati ya yo za trouble yo za trouble boni kimia lianza boni kimia uti boni na uti na nganda ko songa sikanda ko na uti pa ya ba dudubo la ben ngai na ba alegria ba na desi ndenza ndi ba tineki ngai na keneka so ina ba ngulu nisika na ko junga nganda ko kutamina kana ndako
Aminata. Lianza, yo bilo. Makamninga la yo. Lin. Et tout ça na ngatu. Lianza, yo parvenir Aminata a manqué devant papa parents na yo. Na ningai? Yo ko Lianza. Na bision. Bon makamwe batama. Tenga meta ko. Te lupa mzela na Lianza. Yo obomba ke bwenini yaya. Yo za mtu Aminata soka mekio beti ye pena makasi ya kusana na te. Na lupa mbofanda yo sukola bakale to Aminata zotina ko wenje, Aminata zo sala ko boye na miso abatu wana. Oza mobali sanga idena ko sani ko na ya kunare. Idena ko peso mo Aminata so ayilo ka baja okanga. Ozongi seno zela na. So ngalo na obeta ozo. Yo babeno des fois so okay. So lo bino lo mo biyo ko lengite. Aminata ko lana te kimbinga wana. Ko lana te ko ganga wana. Omoni ndo sa boza mobali. Tama Aminata eka. Omoni ka bana bashino na babo. Nianza yo. Aminata bashini ngano to mo sana. Tant que gagner bon, quand on a le zipier mbata moko, quand on zipier à bang. Merci. Qui mobile na yo. Et là t'es ça le binoka. Yo Lianza, yo maman legi zera ko la kimbinga Aminata te. Kimbinga ne sa pamba, yo sa mobile. So ça kana kana beti yemba. Tanga so ya. Lianza, suka ba jena wana. Ba tema wana yo. Tema na yo. Ta. Bongo pete. Tanga so Aminata zala wana. Yo ba sano tisi ko vendre kwa ni. O tele pena zela wana. Apusa pembe na hotel. Tanga zo tsaye bo tanga apusa no zipier mbata. Merci. Omona. O zipier pena ya makasi pena. Da yo ka kolena pesa tata mbongo na pesa pesa. Ko pesa mbongo te? Yo les problèmes za nini? Bo mainjala. Zala autorité likolo na ye. Oyo za mobali. So ngalo ba Aminata lo liate. O bibi peno ke so bien Lianza o liate de lo. O pesi ba punition wana. So bien ça on a gagné ta pe mongana na mona mpona na likuna. Ka chuma na ene hakuna poko te ya ye. Mais tant on la na ye ko kimba mo bo muti. Ko ba so bibia ka pe ba tumakasi. Na to ko ma ke o ke minda tinda kinga. Ko so ba bibia o ngai te. Na ko sura na Roselinda. Pour Claude Nzinza mobali ya mama Giselle les parents d'abaki na ngate sura na bango. Parce que nina kuluka numero na ko na WhatsApp. Et tu as l'aiguille avangi akotingisa kanga ina Joel Mambongo. Na petit dans une tête tinga ko da mabit. Pasteur tinga ko da mabit. Solo. Hein? Que je bébé ba boy ko pesa ngai mungu. Na te ko do no mabe ba tia 3 non. 3 non. 3 non, ya nini? Akuluka nde fiston ilanga li financier. Fiston ilanga nakuluka yepo na sala mkamba wangu. Kapo simila ye. Ikangam. Kaya tuntuntu. Wani boyko. Oto mama na sai binoni. Yo utyo. Mais on est dans ma question. Na tuni yo utyo. Mbongo surtout dans ma question intimidation pesa na mbongo wana. Mais je sera nanga. Yo sera nanga. Na utyo na mbongo pesa mbongo ne pesa ngai. Yo sera nanga. Pour ça baché. Yo sera nanga. Si ça va ko. Est-ce que muti ba ko tourner est-ce que muti? Utyo. Oto na kwani. Yo mo sinete. Ibisanga siko muti ngai na ibara. Oto iska utyo. Mama Yebisa ya ibisanga utyo. Mama oke pa. Na to tambola. Pa nani? Pa nani? Nanzela batambola we. Batambola wapi? Obiseki nani? Alo kite. Yuko la ibisa nani? Mama ko tourner ibisa kinani. Ko sakana ngate na finga yo. Finga yam da ko tourner ngai te. Boniko. So la nda kurubanga mama na ngapo mwasi na ngai. Aminata. Ngai na kana expliquer bibi. Sika na just expliquer bien. Yani. Oko ibisanga siko yo buti njelo kotaki ne sikotaki obisanga lelo. Soko spinga mama to kumba mbana ngasika. Amana nini? Kimubaya na ngasika. Mwana na lebelo na sikizana. Nazo zeze kala. Boni ko Lianza. Yo mdo ko entete mama. Ngai te. Mama ko sala ngai te lo mama. Ngai te. Ngai te. Lo bana ye mo bana. Nalo wala biro mbare so sa bani no banga. Lo bana ye mo to mo ngai te. So ba. Otwa. Na to tambola. E pa nani? E pa makamu na nga. Makamu na yo. Merci. Bosene nini? Asanga nini? Oh, na uti na ko tambola kaka. Na banali boso pa banani nani. Moi ça va ya rife boss. Kala basala na eto solo la longwana. Ndena ndo tambola na nga. O tikala nga lokbo no tuna tuna ba question. O tuna ba question bebe la neni. Si ya boni boko. Ya ko ba moni yo sa bo. Mama. Mama na nga sa bo. Voilà, oye.
yalianza kende kana bimse blone Tiga. akende obala ka debu akende Ça va suka na sio. olela pe Kala wana usala. Para nga ba obama mote ba yo mo ko yo na lombe. Na mo ngana yo. comme ça bolingo noir armé yalianza Ça va para nga. Ça va para. akende Fuka. Banana na tata bano papa tata. Na za sute. Yamba suka ora sa sute. Alo Kenya mama. Mama nimbisanga. Tema. Na usukula lisumu bali. te sauter là il va non autorité ah ngai ça ngai wana ngai Ana kamala maina. ngosenga biente Para podia ser menina para toda massa bana ngai. avali miso visa Turquie Yazambo tena zote. les choses à mon vécu non Sio kana sika. Bon. itakanda Akende. Lela. Lelo ko bon. Tiana moto na yo moi ça les gars mobali te. Moi c'est pas la soumission mbai na yo. Attends que mon ami ça na respect. Moi c'est la soumission mbai na likolo. Yo sko ba ta ko matela ngai. voici liste Comme koba. Tu vas na visio. Ayuki. parce que exprès on utakio Bo Sylvain na sumbaneni.